Bonjour, bonsoir, internautes. La dynamique. Bonjour, le sacro. Bonjour, bonsoir tout le monde. N'a pas suivi nos beautés. Bien on y a beaucoup d'occasions à couvrir la biso. Na site na biso, topé na YouTube na biso, na bijou kasi TV. Topé suivi nos beautés. Bonjour, bonsoir na bino. Partager tout côté à tout partager tout côté à tout partager tout côté à tout partager le solon abisso dans mon couloir à l'élo Bonjour, bonsoir famille, bonjour, bonsoir. Balandi Abijou Kasi TV. Voilà, toujours partagé. Voilà, internet na biso to pesi bino le sako. Le sako na bino nyonso ba abonné. Abonné ya Bijou Kasi. Ba abonné na biso. To partager vidéo, to kota to partager. Et que ça la biso bien, to partager vidéo na biso partout vidéo ezo komela yo. Le sac aux familles. Le sac aux tout le monde. Le sac, le sac, le sac, le sac. Bon, on a pu se coquiller, cacané, tout le bas qui, à partir déjà à 20h. Donc, on a déjà la chaîne, il y a Bijou Kasi TV. Pour tout le bel produit, on a pu se. Oh, ils ont bon, c'est bien, on a tout le temps, on a tout le quota. Et ça, c'est la biseau et c'est un gros temps que vous présentez. Nous tenons surtout à ce soit 1 plus 4 naïe. Nous avons produit la biseau et nous avons les sous sous les lots. Nous avons tout le pour nous présenter le produit la biseau. Voilà, internet. Tout côté et pour ça, la biseau bien tout partager vidéo. Nous avons eu une quantité. Maman Bijou Kasi à sa côté déjà. Vous allez welcome. Vous allez soyez les bienvenus. Na site na biso. Topé na internet na biso. Topé na YouTube na biso. Voilà. Ba abonné na biso. Merci beaucoup na confiance, fidélité au réseau pe sa biso R Nyonso. Toujours pour ça, je suis là pour annonce, pour nouvelle, pour awa ba produit oyo bande konangai ezali toujours bio kaka ne tozo loba ezali vraiment bio na bio pinza basali ba produit na biso awa bisika auto vendi na mboka ya Europe ezali vraiment très bien ezo sunga ba poso na biso ezo sunga nzoto na biso ezo sunga maboko na biso pe ezo sunga pe makolo na biso
yango bozo mona tango tozo pousana pene na bino tozo beta kaka sete mama bongisa maboko bongisa makolo bongisa poso ya nzoto ekosala biso bien mingi vraiment en tout cas avant la banda nini onga na yeli na mukola lelo ba pour dini ni onga na yenango na ko présenter biso wana na pesi déjà bambo telanga déjà premièrement les sous ya ebele kaka ndenge to loba comme d'habitude bambo telabiso vraiment ya ebele et pas ya mama Zizi na ya papa Jacques bambo telanga ebele asi sans oublier na pesi somo telanga ebele à partir ya balobi pe di carte moi na mama Bijou bambo telanga à partir à Londres ya pédicaire le sac on a yo pa bonsoir ba bonjour na yo na bok na tout le monde vraiment ba abonné na biso ne bozo soutenir ngai Evelyn na ngadi ba conseil na bino non son bino ça me fait du bien na moni déjà Karine na ngai à partir à Panama ya Karine bambo tebele na bof na biso bande konanga to kota to partager vidéo Tobo sanate ko subscribe, tobo sanapete ko like. Et ko sala biso bien makasi penza. Donc, lelo to ye li susu bande konangai. Tozo sana biso tamingite po na ba explication o to ya ka ko explique biso. E loko o etali poso ya nzoto. Ba mama na haba lobi ko bongisa poso ya nzoto eza vraiment très important. Yo o zo landangai. Yo oyo po kozwa libaku ya kolanda biso ata na sima ya live na biso er non so kozwa tan okota même rediffusion okoki kolanda pe okoki kozwa pe un plus na yo na kati ya émission na biso bongisa poso ya nzoto explication claire claire pe pwelele pwelele donc ba mama na ngai na ye lelo to yeli bino lisusu kaka ne tozo loba ba nouveauté mais avant to kotana na ba nouveauté na biso nyonso Tozo bandaka ka kosonga toujours na savon na biso. Ba mama na ngai toza na savon na biso oyo ezali bio. Savon moko esalami kitoko makasi penza aza na ye bio aza na ye matata te. Savon na biso aza awa internet yo oyo nano sobi savon te. Oza welcome tozo zela yo pona kosomba savon na yo. O bongisa maboko makolo ete na biso deja yango yo eye. Ba mama na abo moni ngai nazali na savon na biso. Savon yango yo, bozo mona, aza savon. Savon o aza vraiment tellement bio. Aza strong, aza makasi. Savon na biso oyo aza na ye nekilate. Savon oyo ko pakola ye anytime, donc er nyonso. Yo oza na problème ya maboko, makolo, mwindu. Na maboko na otoke na makolo na yo. Yango bo moni toyela kibino savon. Savon na biso yango somba savon ezo kipete kaka soko za maboko mwindu oza na batache oko somba savon na yo ezo sukola maboko très bien ezo longola batache ezo bongisa vraiment le poso ya maboko bien même va le poso ya makolo na yo kaka savon obozo mona ande kolangai na ebike na ba mama oyo tokomi na ba mama ya oto lobaka ya ta ya moyi Moni moi et bébé saka biso o déjà to tia ba produit et longi se beba. Moi oyo et bébé saka toujours et longi na biso. Mama bijou a eli sous le lo kaka nene psa ki bino na biso awa eza système ya bio sans fake. Bon mona ki na psa ki biso na bingai secret na ngai eza na ngo simple comme bonjour. Secret na nga na etsa ki bino yango yo kokanga ki yango to tcha ki boye o ezali secret ya mama Bijou. Secret na nga o na etsa ki bino ndenge na sayelaka elongi na nga. Soye na lamuki na sukoli. Eza na batu misusu na journée basokola 3 fois. Eza na batu misusu na journée basokola 2 fois. Ko sokola vraiment sa langage ndenge yo moko moni. Fasoni liyo ko sokola na journée. Ba mama na nga na ba mama o basokola ka 2 fois. Soko la moki par exemple na tongo, o soko li nzoto na yo bien denye biso nzoto soko la ka, o zwi tib na yo wana, e zana mwe kilate, sirtu na bat o baza na bat tampon ne longi. O zana bat tampon, o zana bat bouton.
Kaka tibu wana ezo traité tampon, ezo traité bouton na ilongi na yo. Tibu mousou soute ba mama nanga. Kaka tibu o na la kisi biso. Tibu oyo. Tibu oyo azo traité tampon. Tibu o bozo mona. Azo traité tampon. Azo traité nduta. Pardon, tampon na ba bouton na ilongi. Tibu o bozo mona. Tibu oyo. Yango bo moni ngayi nde konabino na vanti a likolo a kiti. N'explique tibi oyo 100 000 fanagole ma pete ko explique kaka tibi oyo ya mona sale laka ne longi na ngai so na lamuki na tongo na sokole longi na ngai na sokole nzoto na ngai ne longi na ngai avana tia tibi na ngai parce que toza pe na batampo même nga ona te mi liboso na bino toza ka na batampo tozo bundana na ngo na zala so na sokole na tongo na zwi mai na ngai na zwi mai na ngai oya tonic mai ona ipsa kibino ezali mai ya tonic na sokole elongi na nga na bat o bazana ba tampon na bat o bazana ba bouton elongi o sokoli na tongo o sisi ko sokola o zwi mai na yo oya tonic ozo mona o sokole elongi na yo o pangwisi mai simando o zwi mai oya tonic o pakoli na elongi na yo bien e koti ta mai wane kokota ni elongi na yo bien après ata 5 minutes ya pamba oyo kozwa tibi na yo oyo bandeko na ngai tibi oyo fati beton oti ya mon elongi na yo okomona ndenge nini ezobongisa elongi na yo na batu o baza na ba tampon na yebi ke eloko babengi tampon deja so ekoti na elongi ya motu ezwaka tampo esila kozala presse te bandeko na ngai nazobeta sete tolongola motema moto moto ba mama oyo tozala nango osombi kaka tibi moko oyo moko oza na posa elongi oyo esi ebeta deja kake elongi oyo esi ebeba deja sa fait longtemps osombi kaka tibo moko okanisi ke tibo oyo ekolongola yo batampo wana non il faut ozwa temps na yo take your time ozwi temps na yo ozo continue kopakola produit na yo bokeba na biloko ya fete nazobeta sete parce que nazoyeba pourquoi nazoloba bongo en plus ba produit oyo bozomona na maison eza nango mingi te doto yebi ba dele oyo kokota te. Mwa ba stok na bango oya suka suki tika laki. Yango bo moni bazo vaki yango. Soko zwa na chance na yo okutani ba teke liyo. Soye pe chance eza pete ozeli kakati mkule wokota. Ango nde wana osombi. Yango bo mona tango yo zomo na kene internet na zo somba. Mwa yeba ki ozo somba moni ato zo somba fake. Ngana za awa te pona yo kosa yo. Na loba nanga ka verite. Na kosa jamais moutu. Bozomo na ba produit oyo place oyo zo uta na Switzerland sika o bazo sala yango na maison ba produit o bozomo na azana ete do oyo ezane ti mo ba stock na bango oyo asuka so oza na chance ba kote selio marché ozui so ki po ozate ozeli kaka ti de leti mbula e kokota yango bo moni stock tango ezali boye yo ona no sombi te profiter somba yango to ebi pe ba moment o tozali lisusu ba moment ya ba COVID ba poste zo eza vraiment mon boulot ba pazo bimate ba pazo kotate bande konanga to profiter na occasion ya boye e ko sala ngana yo bien makasi penza na mo stock o ezali so ko sombi to zali na lui na biso a ba mama to ebi lui na biso oyo bien lui oyo bozo mona yango boye bi yango lui na biso oyo lui o na chef sabino azali lui moko très bien l'huile oyo ba mama ba papa bozo landa okazo ya kozwa ngai ya kolandanga pardon l'huile na biso oyo azo kipete eza la mutu mwindo eza la mundele eza la chocolat azawana chana mafuta abongisa na e katentir do ya za na e standard si moko ya standard ba standardiza e deja eza na ngote koso na pakoli nga mutu na za chocolat ta mususu na wea ukoma susu metisi non azana e standard azobongisa kaka tin do ye azana soko ke nango na kota mutu mwindu otie na mafuta ozopakola ezwi pe kaka tin na yo soko ke na ye pe na bato ya pembe azwi na ye pe pembe na yo pe kaka vraiment lui loin aza juste kaka azobongisa tozali na tube na biso ya nduta awa ba mama na ngai nayebi ke te na biso yango peye toza na ba problème ya ba nduta ndute pasuka bilamba tozolata susu bien te basengi moya kolata eza te pourquoi parce que tous les amandouta et pas cela biso.
Mande konanga bota la o gana simbi la mabu konanga bozo mona yango yo. O yazali tib na biso yanduta. Na batu kwa boza na ba problem yanduta bo se deranje te. Maman mobi ki sinabino la patrona azawana. A meme li bino ba solution nyonso. Oza na problem yanduta. Oza na problem ya tampon. Oza na problem ya makou ya makou nzoto kwa karamu kusana nzoto wwe si tete na zawana. Oyo bomoni na simbi azali ki sipo nanduta. Ba mama o bazana banduta, ba papa o bazana banduta, sale la kis oyo okozwa rezulta na yo vraiment ya bien makasi penza. Bande kolangai bo ezitete toza wana mie place po na bino. Kaka ne na zolo ba soki ozali na question ya kotu na biso ko ezitete, benga biso toza wana numero na biso ya contact na biso ezali wana, ozali welcome na ba question nyonso oyo okoki ko poser biso. Voilà. Bande kolanga ile loto yeli bino lisusu ba bio na biso mi balé pour vous comprendre très bien. Bota na maboko nanga kasimbi milangi nanga ya ba l'huile mi balé. Soyo botali yango na ba l'huile mi balé oyo ezali de couleur différent. Je crois bota la yango bien. Bomoni nazana de l'huile ezali de couleur différent. Bomoni l'huile oyo na tie côté gauche. Azali l'huile moko déjà basangisi na vitamine C na kati. L'huile o na simbi côté droite azali l'huile kaka normal azali sec batie loko moko na katite l'huile o batie vitamine C botala ndenge na simbi pour vous confondre te bomoni na dizana de l'huile ezali de l'huile ba couleur différent nazana couleur moko ya l'huile bomona eza moins kilo o mususu aza vraiment simple yango yo mi balé. Na benda mo po botala yango bien. Bomoni toza na de l'huile. Moko oyo yango yo place na tie musapi na nga ya munene oyo na tomboli. Azali l'huile deja batie deja na kati azali na vitamine C. Oyo mususu bozomona oyo na simbi pe boye. Azali l'huile normal batie vitamine na kati te. L'huile oyo bande konanga eza très important surtout na ba moyi ndenge tozali na ba moyi na biso otozo kendo tolobaka ete. Ba mama nanga kozanga l'huile oyo te. Surtout mama oyo aze longi pembe. Oza elongi tolobaka ke mama deja sa tela na ye. Ta mususu elongi beba. Kozanga l'huile oyo te bandeko na ngai na kati ya basaki na biso. Meme na kati ya bandako na biso. Eko ede o makasi. Na pesa bino exemple. Eza ndenge nini. Bomoni neti l'huile na biso oyo bozo mona. Aza deja na vitamine C na kati. L'huile oyo do basalye deja na vitamine C na kati. Soko la muki, par exemple, na tongo moye zo ya makasi ne longi na yo, parce que ya defa longi pe zo beba biso pe na ba moye. O la muki, ozwi l'huile na yo oyo, oyo deja eza na vitamine C. So ki pe, excusez, so ki pe oza na vitamine C na yo, oko ki ko soma no kaka l'huile oyo, ozwi vitamine C, o te ya mona kati, bon lan d'explication bien. Osombi vitamine C, osombi l'huile na yo oyo ya bio et mama bijou azo teka. Otye na kati ya, ozwi vitamine C, otye na kati ya l'huile na yo. Kozanga eloko bazo benga, koma, nini oyo, miel. Ba mama na ngayi oyo zali mulangi na ngayi ya miel. Miel oyo na kosale la ngoma publicité te. Po eza yangai te o nazo pe sabino exemple la bande ko nyoso o bako landa video o yo pona kosomba l'huile o yo pona elongi na biso. Ba mama soko koti na shop, ba shop na biso nyoso naza pona se la ba shop publicité te. Me so oza na posa nga na yeda na nga ponga na bomba na nga ite soko bengi nga na privé. Na kotinda yo esika o kozwa miel na yo o ya original ya bio. Soko koti na n'importe shop. Ya minene ba shop na biso ya minene ya mikete ya minene olingo somba miel oyo ya organique ya bien ya bio il faut somba miel o ba komi manuka na mtu oya kozana na besoin ya kosomba l'huile o ba tie vitamine soit osombi l'huile oyo yo moko ozana vitamine na yo osombi l'huile na yo oyo soko ozana vitamine C osangisi yango na kati ya vitamine C. Ozwi miel na yo, otolobaka oni mafuta nzoi. Ozwi mafuta nzoi na yo ba mama na ngai,
Otiango na kati ya l'huile na yo o ezali na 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 nini na vitamine C. O mixe yango ozo pakola ngo kaka esika oyo ozana ba tache bande kolanga bona explication. Soit aux yeux en haut, au pacole en haut, les longues, na yo neti mafuta. Tant au moins, ils ont ma casse, tobi malibanda, tous au kin de shop, tous au kin de fête, tous au kin de partout. Bande kolanga, soko zo sala biloko oyo vraiment, ba maman langaye, ba papa langaye, boko ben langaye a fait zanangaye, boko ben a pesa la patrona maman obi ki sa zawana, na pesa abino explication claire. L'huile oyo équipe moutou mouindou te o posolanga eza mouindou o ngana za tenkle o ngana za boye. Non. Tant mozo somba l'huile na yo oyo, na précise bien, oyo ba teli biso ango deja vitamine C. Aza deja na vitamine C na kati. Do somba sombi ango boye, oza susunati na osomba vitamine C te. Parce que aza deja na vitamine C, yango kako osomba, pardon osomba, osombi kaka, osombi kake loko na yo, oni na yo mafuta nzoi na yo, oyo bakomi kaka manuka, manuka. Tebi manuka, manuka na biso tosokole la basani, tosokole la angope na nzoto, manuka. Soko bostani kombo, orubi ke loko na sokole la basani, kombo na ngo nini e linika. Tobe ngango linika, me osko ba bengi ango manuka, manuka. Osombi yango, ozumu andambu, osangisi ne loko na yo, o bandi ko pakola yango na moyi bande konanga bilongezo beba biso bozo e bakosela la technique te yango bomoni mama bijou kas mama mobix na bino la patrona na zope sabino ba technique pe explication exacte pe ya ofele nga na zolo bango tout temps ya pedicure nanga loku muto pe sangwe pa nzambe biso sensé to misungana na sunga yo yo po sunganga explication ezana ngo polele polele pe explication ezana ngo claire bande konangai donc ozanga l'huile na yo o ya vitamine T bande konangai kobongisa nzoto ba mama ba papa eza vraiment dépense yo kota la dépense wana te tala ke nzoto langa e baby mingi na zana problème nzoto langa e bonga na koma bien ate kozwanga inane mais dans deux ans na komi mute sengo. Da inane demi na komi mute sengo na bande ko lala na ba make-up na bande ko kende ba fete na ba make-up lelo na komi mute kolongo la pe ba make-up ne longi na komi kotike longi na nga pe sec yango bomoni mama bijou kas ayeli bino vraiment tous les solutions tozali na mai o ba bengi tonik ba mama na nga mai oyo kozanga te na mama na biso oyo longeza ko beba mai kozanga yo te na mwasi oyo aza na problème elongi ya ba tampon. Na moi si kwa zana problem elongi ya ba bouton. Oko zanga jamais jamais mai ba mama nanga. Il faut zala na mai. Mai eza très important. Mai o ya tonik. Oko zanga mai ya tonik ite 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 ite. Mukolo osomba mai o ya tonik. O bandu ko sale la ngo. Na ba biloko o ya bio. Nenge mama bijou kasa azo explique bino. Azo explique biso. Bokolo ba ke mama ozala ki wapi kalawana. Naje sabino eloko nyose zala na ngonga nanga pe ekoki yango bomoni nga tout temps na komi ko pousa na kaka pene na biso poto lendi sa biso nyoso dans 2-3 ans wana bilongi na biso ezonga lisusu ndenge tozalaki na bu jeunesse na biso mama produit eza mabe to tika nano ba itoki non to yana na biloko oyo mundele asaleli biso eza nango bio. Vraiment, ils ont bien comme moko, ils ont abasali nango na ba fleur, mais au bon ça vraiment zoto, ils ont changé zoto sembe, puis ils ont changé zoto kitoko penza. Ba maman nanga toza na bana, ba maman na biso, toza na bana ba maman, bana baza na ba problème ya ba poso ya zoto. Au moins ils ont la mona mususu, banda eczema, banda botama, eczema tika kama na te. Mama luka solution atia epiderme mama lemba mama sala nina lembi pona mwana baki nela bopita bakoma opesa mwana na ba nini bakisi o bapesa kabiso ya makasi oyo bakisi na biso oyo ya makasi voma bapesa ka kombe kimi oya na ngokaka okomona zwa oyo kendo omelisa mwana bando omelisa mwana mwana zomela. Mais vous avez besoin de poser moi les autres changer caractère, exémer comme à l'école, exémer.
Maman Bijou Kassa y est la patronne en Abino, a une solution pour la balle en Abisso. Ma maman a la zana tibi, oyo tibi, oyo kumbo la mo zenga mambo. Oyo azali zenga mambo. Bande kolanga bo moni oyo ma, zenga mambo yango opo na bana. So ko zana probleme o mwa na poso. Temo zo somba tibi oyo ba mama. Ko bosa na ko somba shampoing te. Mama pezo zana ba shampoing. Mwa na oyo zana probleme ya eczema e si la kate. Mama Bijou aye. Bota la bandi nanga. Ezali ya pepo. Bomoni, bandi na biso yango yo. Na bana na biso o bazana problemi ya eczema na zana bandi na nga tibi na nga ya bandi ya pepo. Mwana o ya lembisi ngayi. Ameli ba, ba antibiotik voilà yeye. Ameli ba antibiotik na tini na frik ma antibiotik yeye. Mwana meli me solisyo ezate. Ba mama na nga na zana shampoing. O ezo trete posto ya mwana pe ba komi pe bien eczema. To zana shampoing. Tozana tibi oyo. Tango yo zo somba tibi oyo. Eza pona bana o bazana problemi ya poso ba mama nanga. Yeba ke shampoing ko bo. Ko zangi sa ko somba shampoing te. Ko zangi sa ko somba mai ya toniki te. Bande ko nanga. Biloko izali. Yo bongi sa kambongo. Biloko oyo nyonso. Mama Bijou Kassa zo teka. Eza nyongo te. Bon longo la nanu kombo ya nyongo. Comment se fait-il, maman, yo zana compte, zana mbongo na compte? Ozo préféré ko zwa eloko ya moutou ya nyongo. Po moutou wana asala li sou commande, ou bien moutou wana asala sou commande te, quand même tout so la, plutôt zala gentil. Eza poso zo bongi sa poso ya nzoto oye bebi ta moulaï. Nazo kamwa biso ba maman. Oko zo eloko mutu mutazo ya kotike le eloko pe na bolingo nyonso ya nzambe. Yo zo sala. Oza pe na mbongo na konti. Mozo prefere muta tike la yobi loko. Po zelisa mutu ti fin di mwa. Eske mutu wana po sala susu komati. Obye po zelana nu ti fin di mwa mbongo na ona soko futi ye. Sima kendo go sala komandi. Anpis pa komandi o to zo sala. Eze biloko ya mundele. Eze ya biso ba afriken te. Mundele ya kenda na komande. Oke na kash. Ape siope biloko. Na azda o to kenda ba tesko partout to kenda osomba biloko. Jamo ro kende kena zi biloko na komananda kuna lekse la yo mbongo. Non. To kenda na shop osomba biloko futi mbongo na yo obimi ozongi ndako. Suko pourquoi business ya mouninga. Plus o to rolo bake to fel to encourage sista. To fel site nde konambi soa kende musika. To bande ko le la biloko zo ta musika. To rozongo ndenge nini. Kame mamo biki sinabiso a ye. Azo pe sabiso explication ya ofele pe clair. To zala ka meme jante. To zala ka meme batu na bolingo. Tango zo zo loko ya mute ba ke biso to zo somba. Weza ya nyongo te. Okenda tesko as da sensibiri morison ba shopo nyo to kenda osta la shopping. To kenda na nyongo te. Ke osu biloko zongi nanda kwa dande jo na zo lekse la yo. En plus, peut-être que nous avons un bilan qui est bien. Il faut que nous avons un bilan qui est bien. Et ça, madame, si vous avez un bilan qui est bien, vous avez un bilan qui est bien. Et surtout, vous avez un produit qui est bien dans la maison. Et ça, vous avez un bilan qui est bien. Vous avez un bilan qui est bien. Vous avez un produit qui est bien. Vous avez un bilan qui est bien. Livraison est gratuite. Vous avez un bilan qui est bien. Na batu ya musika, uchambo ono ya post na postele yo. Me na biso to vandi a na Angleterre. Na woye otike la yo, livrezon na yo ya ofele, bongi sa nembongo na yo. Ope singa, na pe si ope masolo. To sali kop. Ope singa mbongo nga pe na pe si yo. Ningi ni yoko za na mbongo, ozano pe na mbongo na bank, molinge lo kwa nyongo. Non, isa la te, tango yo zo linge lo kwa nyongo. Ponga na sala komandi ningi ni. Wana po bo ma business ya mouninga to mouninga a progresse a kendeli boso. To veka pena ko change ko? Visibilité a onde yeni to zan a mote. To meka pena ko change sa la biso bien. Po tem biso to zo sa la bakoman, to zo somba na mbongo. Ne yeni yo rolinga mo limo ya nyongo. Awa biloko o eza na nyongo. Te na bombe la nanga pe moutu. Te na za banke te. Banda ko bombe la nga so yuti na koki. Na ya ko kombe ya bato na bombe la. E kome ke bombe la nga lwili wana na boye. So ki baka feni mo e koki. Na zonge la kutu batu wana te ya mwona za la kler. Na binga na kubombe la mwote loko te. Soko za la pose loko. Benga yon moko na koye na futi yon nenge batu misusu bazo futa bazo somba. Talaka ya pedikere.
abenga boy mami na lexe lyo mbongo omoni mbongo leki ozo tchela mutwe biloko na poste yo kutu mukolo o kutu ba jeune ba jeune kutu me yo zo sala kutu koleka ye kutu zo sala te me pona posan zo talobi te mouta zo depase ba 180 livres pona la produit yo ka ba rope so pribo leki talo siko elonga ngwe ko bonga yo ndenge nini ba mama toza la sérieuse ba papa la biso ko bongi sans autre sa dépense bon moni to bébé si bilongi na biso na biloko moins cher ngai awe pa mama bijou kasi la patrona ngai ezana ngo qualité quantité te na zo beta ka sete donc awa biloko oyo ya la patrona ezali qualité eza quantité te d'autant que déjà on mona déjà moni ke oui l'huile autant na niveau l'huile déjà va saler libu na ngo na vitamine C na kati si ko ton otala bo pe en plus eza bio. Si vous avez un hôtel, vous avez un hôtel qui est un hôtel qui est un hôtel qui est un hôtel qui est un quantité. Ici, c'est la qualité. Ici, c'est la qualité, pas la quantité. S'il te plaît, s'il vous plaît. Ok? Parce que si vous avez un hôtel qui est un hôtel, du coup, tu as un hôtel qui est un hôtel. Tu as un hôtel qui est un tampon. Tu as un miel qui est un hôtel qui est un hôtel. Pour autant m'expliquer, bah, il faut que ça soit la miel. Au sali, au zuma, ni na yo, na yo, déjà, la vitamine C. Au zuma, miel, na yo, au béti, moi, pati, na yo. Au zuma, kaka, au zuma, bi kaka, ne longi. Pour plus, on a un problème, nous sommes tous les longi. Pour quand on a un bébé, on a un bon problème, te et lamba, et aussi pas. Mais longi, maman, ma colonne, ma kambo, ma boko, ma tata. Tozana bana mama mwa nazana banda o banda mwa na kaka epiderme changement ezala te okena na hôpital kaka ba antibiotique ba pesaka olemba kuto koma kuto o néglige na bana me royo kaka ginsa sa so eka téléphone ebengi boy mbongo oyo lingo ya kozwa nyongo awa me soki ginsa se bengi boy pa okomona muta so kende na banko kobimisa pona kotinda me pona kobongisa nzoto na yo. Kokama ba mama poto okomona muta so mwa so kopesi lwili oyo bandeko nanga oyo ezobongisa ezolongola ba tampon elongi mama elongi ezonga ne tozala kala bakopesa o pri ya lwili o eleki cher cher hein lwili yango pe cher cher ti wapi mama tolata ya kitoko yo ozolata kitoko nelongo koma na yo 100 fois de to obima te elongo koma nango neti nganga eza malamu te. Tant que produit est bon, faut se pela ki ah, il faut na me taper ko dépenser mbongo na nga. Dépenser mbongo na yo mama. En plus c'est longi o déjà c'est nuna kala. Ko bonga isé lo ka facilité fo ezo temps. Bisu lo ko ezo bon ma bisu ezo ka pressé buka le lo lamba le lo. To yebi ke bilo ko buka le lo lamba le lo e bele ba le ka mabumu. E bele pe ba be sa bilongi. Na je sa biso vérité. Ko tela to tela déjà bele ba félicita biso e bana muto tela mingi. Tant aux autres, t'es la base au coup, Yaya, et t'en tiens, guito, t'olobanini, merci. Mais tant que si quoi, bête à retour, t'es comme la si quoi, battant à Nikanda. Au boss, ni qu'au bandé, côté là. Bat, au bandé, copé, ça, aïe, aux autres, t'es là, yozo, mon ami, aux autres, c'est un merci. Mais tant que l'ongé, comme il cobé, bas, si quoi, mon tata, l'eau, comme autant, il a manine, l'ongé. Mais c'est le moment. Une année, 9 mois, une année, et ça, on s'y caté. Banda, au son bac à la produit, yo. Oza sukole longi na yo, maleme maleme mama, oza na mai na yo eza wana, oza na mai na yo eza wana, oza na lwini na yo mama, lwini oyo, ezo bongisa yo eza nango bio, naturel, bio, mezo peso tente gitoko mama, oza na lwini na yo, eza lwe longi bien, anpes na mama o, oza na biso soubata otela makasi te ya ya, makama otela o, makasi makasi oto moni deja ba rezilta nango, toza na mama o, kato bongisa longi na biso, obongi se longi na yo bien et longi su forme. Et si li, oza sou mouta wote la makasi te, tena na yo atana kati anzoto, me longi dose. Yamwa bomo na ba produit oyo bande konanga, e zana moutou moutou su yoko pako la produit oyo, e komi ko bimso ba bouton, na zye sabino makambo ya solo ne tinga moko. Na zana nga pe mouta ba bouton te. Me ya defoko mouna boye opako li eloko mouro boye tibi mouro boye pou na tongo bimi omoni mwa bouton, ne longi sali yo. Ba bouton on peut exacter ba bouton et sorti ka ba cicatrice to ba tache non. On ne m'kabwe pas au moins mon bouton mouke na sa liso. Eza biloko ya mindele ezo mesana na nzoto na biso. Le te zo mesana na nzoto maleme maleme, il faut mona ka be fait. Nzoto mususu ya mutu nsoro mona
akena ikamba la moko elo omorezo salamate me romona mutu mususu pe nzoto na ye et côté produit oyo na le kota na nzoto te olongwana na movat na tenovat na carolai na ba biloko ebele bele na ba mekako okomi na ba bio ko remarquer bo ah na senet koinda c'est vrai et c'est le moko o mesa na ngote le kola to linga choko yo romona ka etenga na ni koinda te na ni kanatela mama o kotela na yo soko lingo te la sous makas ko banga te mama ki jo azan na to sa na pima doute pima do yango yo pima do azan makasi yango kuta za wana kuto eza kuto na olimbi se longite po na kotela na seconde o kuto kaka pima do na yo oyo o sangisi yango na bina yo na tata mafuta oyo zo pakola o bakisi ka pima do na yo esili na ba mama o balingi na mawo kotela presse en attendant côté la totelé belé tozo il ba résultat côté la yanglolenge na lolenge na moment au tozo na posa to temporiser et lomina biso to temporiser tentir na biso eza la côté la makasité eza la normal tant ozo ba ksama fondé chez na yo fondé té na yo au moni et salio bien ba côté la oya makas makas ozo na yo métisité to tiki la ba métis azana yé métis yo ko karaté na métis mama côté la nage sabino secret moi si pas linga côté la ngwate za mabe so ba yebela na chocolat bongisa ka chocolat na yo so ba yebela na moi teint clair bongisa moi teint clair na yo so ba yebela pe na pembe bongisa moi pe pembe na yo na ndenge moko ya bemeza te na ndenge moko ya ko exagérer tout excès nuit do elo on ne so pe so ke leki ko mape ka ka mabe ya mwana bomoni nga ba mama nga na sala biloko na biso kaka ne na uti koloba tozali na balwi na biso oyo eye lisusu ya sikado awa biso na bisa kibino na binga awa ezaka ba nouveauté sur nouveauté fake exacte fake exacte tozaka ka na bio sur bio oyo ezali lwi na biso normal lwi oyo soko osomba ngo osombi vitamine C na lobi vitamine D T na lobi vitamine C otie na kati ya lwi na yo ozina oni na yo ba mama olo nyoso ba secret on azo pesa bino ya pamba ezate ke tindela ngana nu photo na tala nanu olexela ngana nu 30 livres na compte jamais mbongo eza pasi ya ngape bazo pesa nga explication ya ofele pourquoi pa ngana pesa nga explication ofele na ko pesa explication ofele ya na ko pesa nga explication ofele na ko lobate tindela ngana photo na yo ok na moni photo mais avant na banda ko pesa explication l'excellent ngana 30 euros 30 livres na compte non eza lisumu nga kokola bazo pesa nga explication ofele nga ipe na ko transmettre bino pe explication pe ya ofele po bo comprendre na ko flatter mutu te na ko loba pete ke zo explication wana po salela ngo non yango na loba soko yoki bien te benga nga me koma pe tumati te po eza na eloko mosusu ko expliquer mutu sans fa eloko na zoloba na lingala na zoloba na portugais te na zo expliquer na lingala bien moyo ka mutu mosusu explique explication moko ko pesa mutata sans fa me eloko na zoloba na nga na anglais te na zoloba na kikongo ya leta te na chiluba te na portugais te na zoloba na kinalingala po mutu nyonso aza na facilité ko comprendre mais ça peut capable explication mon coco peut ça moi ta 100000 fois ah on a précisé bien pour la balule au le bande ko ba mama langa tozana ba lui o eza mi balé yango e bon mon abino mo peke eza ba couleur différent yango yo o moni yango yo bien eza ba couleur différent o seza penza clair yango yo o eza clair yango yo aza sans vitamine D C na 4 o eza na ye sans vitamine oyo mususu yango bozomona aza deja na vitamine basalie na ezo expliquer bien na ba lwile oyo bandeko na nga soko sombi lwile oyo aza deja na vitamine C oza na susu na mposa obakisa vitamine CT elongi ya mutu bamama na nga esengaka ezala na vitamine C tokomprenaka te yo bandaka kobandaka kotela kotela oyebi te ke ndenge nini elongi eza neti tokenda komema bamituka na biso na ba emoti eza pe er moko otiki na nkotela obandi siko komema elongi na yo na emoti siko ya babiloko ya boye obandi na no vitamine C na lwile ozotia ngo na miel obeti na no ata pendant une semaine ozotia kaka lwile na yo oyo eza na vitamine na miel elongi esenga er moko bandeko na nga
Et continuer à traiter mon corps, il y a bien un délit, mais ma cabosse est là, émotive, moutou, quand là, et ça n'était long, y a, et long, nous sommes là, émotive, et on les caté. Parce que bébé trop. Mais, et ça n'est long, nous sommes là, émotive, et qu'on les calango sans problème. Tout ce qui est monde, net, boy, excusez-moi, net, boy. Tout ça, nous battons, au foot, on se rend à produire, la bise, ou à ma casse, tout tient, on a nous pembeni. Tout mané, nous babillons, ou à boye, à fait ça. Il y a une cause à lui, au théâtre, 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 Tiens, on a nous nou pémé, nous avons dit qu'on a nga. Kota na nous awa na nous na bio. Kota awa na bio ba maman na nga yi. Banda na nous kwe pretenir e longi na yo. Au moins, ke na emoti, tant ou eleki déjà na emoti. Ou yon kozwa siko ba produit na yo wana. Tant ou robando tcha yaya. Atos te kaka, mafuta ou yon ba na bazo pakola. Au moins, ke longi outi déjà na emoti. Et qu'on en a face. Donc, et l'eau qu'on a, c'est au cotanil. Y'a moi beaucoup à mon moussa, aux a somine, ma foutre à tana, ba shop n'a bisso au caca normal. A tien et l'on y pas, et j'en a moué l'on. Et l'on y a le cana émotive en déconanga. Maman bijou a zobeta, c'était pour n'a bilongi n'a bisso. Tozo qu'il n'a pas maman, ba moi, ban déconanga. Au cause de la paix, une semaine, bisso tolinga, choco ban déconanga, tango tout n'a qui ma bijou, tentir n'a yo winga et l'on y a gué cotana émotive. Et longi na nga ba mama na Alexa ngona emoti. Na kozala une semaine pa koli na nga mafuta na nga ite. Awa lokola penza ba biloko ya bio oyo kota naturel bio oyo bio. Mama bio oyo. Ah. Na koma kana yangoti. Po ona ebike atana pa koli yango panda 2 mois na ko na kena no emoti te longi ezala bien. So e kana kena emoti boye ba kotala kaka moto ba panika mike mike. O mona er moka na lo bibo Alexa ngo kaka. Moi, tu vas pas nous amener mes cheveux parce que nous devons réparer son bas pied, son bas boyé. Yo mon gros bon, ça son bas à ma foot est comme une moindre. Oyo son bas ma foot au pied parce que et l'horizon les cas air nous sommes dans le sac à mon émotif. Nazala boyé air mon gros la vendi. Une semaine à parcourir l'angle le côté. Tant nous sommes à parcourir ma foot à bas n'anga bas parcourir là. Une semaine tant nous sommes na simbi kutu oyangate. Na teli na dozena na mafuta bana. Na teli na dozena nuko teleza la bon ya mogo zano na mikakatami ya batampo mingi na ilongite. Mogo zana probleme ya batampo na ilongite. Parce que ozo kontrole ilongi na yo bien. Biso to zalaka soko vandela ki wana kaka. Choko, pembe. Ti tango yko beta yo okomi mouto. Si je save, ekomi deja trop tard. Tant maman bijou ou yana ba produit bo tuni kaka. Ça pe cher. Mais yon nan bon oko kamwa. Pon na poston zoto mama, bon yisa poston zoto na yo. Vi kaka, yango to vivre. Moussousou, ezate yaya. Profite tan ou zamba pe si ou may na makila. Tan ou may na makila, ezan nan zoto ya biso batou boye. Merci beaucoup ya fe zarangay. To profite yaya, tan ou may ezan nan zoto boye na makila, to profite. Vie moussou seza nan wote. Kolobate ki biloko eza cher. Biloko eza cher par rapport ya kalite ya biloko na bango. Ya kalite ya biloko. Ye batye kome langa awa. E le kabaye bi bale kombye bi sobe kombye ba mai kombye. E le kina na Switzerland. Na, e kome nan mboka moussousou. Mboka la ba poste putos potozwa. E zo wuta bi bale bi sobe ba mbonge. Po ye go kome langa. Sko tango zo kome langa boy. En plus, explication à Claire Boy, ma maman. Parce que nous aucune explication à Claire Boy, vous avez dit. Faut les canaux nous boyer, foutent à nous boyer. Mais nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous expliquer kaka, Il faut que l'on soit très important.
Et ça, tu un masque. Le masque, c'est un masque qui est un docteur qui est un bébé. Au moins, il y a un masque qui est un bébé. Donc, il y a un bataille qui est un bébé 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 qui est un masque qui est un bébé qui est au vani la ozo la mama bijou kas place la patron aloba kinin. Mamo bik sa lobi e loko o funa sa nisamo na boye. E loko ndenye na vani na ngana ndak boye na zo la malatia na nga maske na nga ya kwa kere na ilongi. Ozo sa la biloko no koto na maske na yo ya kwa kere. Omo liki ah vitfe funa zwa na bana na longona na maske na nga ya kwa kere. Na zwa siko nwili o eza na vitamine C na o eza deja na miel. Na pakula na ilongi mama. Iye bisa nga elonge zo leka na emoti mandiko na nga. Ozo na problem denye nini. Me en fait eza petar. Et sa tarte, na lobake loko nyonso ezala na ngonga nango. Ngonga na biso e koki. Yango mama na bino, leki na bino, yaya na yeli bino. Biso awa vraiment toza bomoko to simbana. Explication eza pwelele pwelele. Benganga pon explication na kope sa yo. Me le kape tout mati te bande konanga. Neti pon na kwa kere, na yipsa ki bino kler. Kwa kere kouteze loko o na boya ki na bino rolobate. Wanez à la secret nanga. Ne sa ki bino. Na kosa ki te. En plus, toza ba kretse to sambe la ka. Na go le kate, ah, pona ya go kosa, tona ya go le la moutou ke pe sanga boye, non, non, neza li sumo. Toza ba to to sambe la to ebi nzambe. Apparemment, sa to ebi ke mboko, mbongo ya poto eza pas, mama. Mbongo ya poto eza pas. Na loba ki bie po na maske, nga na tchaka maske. Na tinda ki bino na o, nga na tcho tcha. Na go kosa moutou te. Nga na ifa bino explication nga ezala kater na zala sincère même devant mon Dieu na koko sa tenza mbazo mona nga likolo na ifa ki bino na bi somba kwa kier nga na precisa ki na shop milio na ose la shop wana publicité te somba kwa kier tiana maizwa kuye otole la kaloso na madeso na ipite na ko expliquer ndenge nini kuye otole la kaloso na madeso je crois tozo comprendre. Kuya o ya mukete to mela tite o suko ya mon nene na ngo o bana bale la complex ke lox zo kuyer na yo moko zo ya ngo cha na sani zo ma ya pio atozu na yo ma ya mo che de o kuma na ngo ka ka pio atozu ma ya pio na lobite ke to ki sa ma ina kete to fongola robine na yo ma e kuma moto cha o ko zo ma ya che o ko zo no ma ya malili potango zo vanta mo deja na kata ma yona eko lemba lango eko lemba yango pona nga na sela langa mai na ngai normal ya pompi ya malili na tiemwa quantité na nga na kati ya kwaker na nga na beti pat na tiki yango quelques temps après na zui kwaker na nga na pakoli ne longi na nga e longi na nga so ye koti kwaker oye zo tika na za susu na tina na ngote na kobwaka yango na bwaki yango pona koluka ke lobby na sala susu mususu pona ko garder te na za na ginta sa te bo excuse nga ta mususu mwa vi pasi na ba moment auto traverser za ko samba te na poto o awa kwa ke za na ngwe lo pamba eza pe mo che ba tsara na bango 75 pi kwa ke wona eza pona mutu o ya za na problème ye longi ba tampon ba bouton so zo se la kwa ke ba mama na nga o ko benga nga na je sabino clair kaka clair sans tricage sans locuta sans nage sabino clair simple comme bonjour soki kwa ker na moni ko tiene longi e tikali bwaka yango en plus ko tia kwa ker ne longi masque masque zate ke na tia ngo combien de jours to combien de semaines e dépend rio net nga na tia na nga so na moni ke na ndaku na nga na za na nga na ta libre lo kwa usale zate na zu masque na nga kwa ker na tena nga. En plus, pour la délai, mon tour, il faut combien de temps, nga yanga temps, et salaka te. Tant nga yé koma ka presse, soit na zana li kamba ro sala, soit na zo bima, et lo omoro boye, mais soki na zana ndako, ande konanga na rotia ro banda, ton ro tchè, pokwa. Po ya zana yé na problème te. Na sokole longi na nga yé na tchè na nga. Na semaine, et dépendre kane yé na lobi, o rotia ro pe 7 sur 7, et zana yé ne kilate. A zana yé ne kilate, oko tia mo 7 sur 7, na bato basa la tene tinga chomer à l'état. Oko sa mo 7 sur 7, tu vois? Eh, o sali yango, e azan na ene kilate, azan na epe na poison te.
Eza bongo, soko le longi na yo, nasima ko soko le longi na yo, ba mama soko zana detol na yo, nini pardon, tonik. Me na kamwa ba mama nanga, sekri za kamwa ko ye longi na bi, soko ba mama. Ape si sekri moko pe ya simple kon bonjour. Tango si soko sa le longi na yo na maske wana ya kwake. Yo oza la probleme ya ba bouton. Yo oza la probleme ya ba tampo ba mama. O sa le longi na yo na maske wana ya kwake. O soko li. O soko le longi na yo mama. Oyo ko zwa siko mai o ya tonik. En tout cas, taba lo ba ke longi oyo e boya penza ko change. E longi o ba pesa ngo komo rabi ne change pa. Ba mama lo kuta archi fo. E ko change. Trois singa. O tye maske na yo akwake. O soko le longi. Kaka maske wana na lo ba toniki oyo. Eza me bato ba zana na ba mbuma na kingo. Na ba kingo na biso. Eza na ba tulisusu ba mbuma moko ebi maya noir awa na ba kingo. Kaka mai o ya toniki wande kona nga na shampoing. Yango ezo longo na kaka na kisi o ya nduta ya tampo ye longi. Ba mama. Toko explike bino ndenge nini po bo komprendre. Yango ba produit eza. Eza na ngo mingi te. Eza na ngo pete na maison. Naza te pona kosa ke po soma. Non. E aza na ngo te. Neti ba openze ya ba tampo ya banduta. Na senga ngo ebele. Ba lobi ba stok tu. Eza te yango tango yo zo landanga. Kolo ba teke na moni yango koto. Soki na siti nini ya yeba ke go somba fek. Na, ba go pe sa temwanyaj nengi ndi go mwa sa pe sa yenga temwanyaj. Ma bijou. Na somba ki lwili oyo. Na ye e ye pe. Na pakoli yango e yindi singa. E yindi sote nengi ni. Parce que ozo buka deja mi beko. Ya kompani ya batu. Bango ba zote ke loko na bango ya original. Ba fotokopi pe za la pe na ba rezo so son e internet. Yo suko ko mona bongo. Eh, tira nga pe na kendo osomba. Tango kendo osomba ola nda mwe shere. Kasi bi loko anwa mwe shere yangwe bebi si viso li loko. Yangwe pa na nga wana jebe ta sete. Isi se la kalite pa la kantite. Isi se la kalite. Biso awe za kalite za kantite te. Bon mwani bi somba so mande wo mwasa si sa ki lui lo te. Alobi na sombi yango na internet pe ye pe na ndakuna tu na sombi kombi. Asali soki ba 37 ba 30 quelque. Suko différence ni neza na pri o nga na sombi. En plus o nga na zote ka original. Suko yo kolanda bon eh na zo somba kuna te sia te na landa na internet koto mo che ya ya. E simbe lungi na yo te. Suka so ko luka nga. Ma bijou ya yo kuna eza te o na somba ki eza ya fake. Oui, poto yo kate. Merci beaucoup. Ba internet na biso. Bon, on va pas déclarer maman qui est dans la bise au moins malin malin mais tant beaucoup c'est pour toi comprendre car il y a beaucoup de services d'explication à ta vidéo comme il balait le but d'angos aux ongles les bises soit un bilan comme il balait pour son oiseau qui est moulaï boué d'oiseau comprendre pesa bien tant plus ses les camoulaï moi et tout la de la robe pesa exacté il y a un bon moni n'a qu'à tina nous awa n'a battu à fesse à YouTube. Donc, si vous avez un Facebook, vous pouvez faire un live, vous pouvez faire un produit. Merci beaucoup. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de temps pour nous. Vous avez fait un peu de et ça la yo bien ya attaque au canimis ah mama bijou eza cherté ya ya pour na rebondir pour sans autre na yo longo la chair ya ya le bas que na zo somba boye so ko sombi boyo kan so zonge na ngasu tan deux semaines pour somba te o zonge na ngata musu ta musu dans deux mois dans trois mois o zonge linga ma bijou eh moni na ngai sili na somba ya ngota o zo mona boye ko landa muke o te ya ya na ici bino ici c'est la qualité biso awa eza qualité ya ya bato bazana elongi ya ba bouton bato bazana belongi onga na lingi susu tampo te na lingi le susu produit ne longi na ngai te ya ya biloko ono so momoni awa eza na ngo bio eza na ngo bio ezo bongise longi mabeke onga en plus to tika kote la kote leza bien meza na mabembe epele ba conséquences eze ebele bana biso o bazana bango ba teint clair ya ya bo tika na ba teint clair na bino boye bakaka andenga ko soigner yango na ba produit ya mama bijou kasi. Merci beaucoup, ba internaute. Na moni wana. Ifunatika bino.
pona kende langa ili susu na Facebook pe mna explique pe batu ya Facebook wana to mona ni lobby li susu ka na YouTube na biso po babilo okana isa ibino ke chaque semaine na zoza po awa to simina lubati besa ibele ya ya na la isa ibino nanu oyo nanu to simbite ya ngoyo wapi ya ngo akiti wapi akiti su na se donc to simbite ibele voilà. To siminan o na lobe la ki an wokwa li kolo li kolo nan pe to limbo le li an wok biente. Donc, au fur et à mesure, tu zoko takaka, tu recomprendrais, ndenge makambo ezali. Merci beaucoup, na ndenge bozoko tapé, ndenge bozo partagé. Nzambe langa ya lola, apambola bino, wana, tomona ni, mbala ya sima. Love you so much, guys. Bye bye.